Yesu. Ezo po mayo musala maboko. Na libere souffle de vie. Yamba yango. Toyo kazami azolo mabatu mususu. Musala na maboko na bagoba siba kotisi. Lopoko mwindu. Bakotisi bongo mabe. Eza moko ya makambo oyo ezo affecte musala na yo. Sinon aussi au pelimoto. Natongwa lelo na telemi atake orak ya zambe. Nafukami likolo ya mutu atindingaye. Ena sakoli. Ena deklare. Deliverance na yo au nom de Jésus. Deliverance na yo au nom de Jésus. Mawa ya zambe ele la nani kambo na yo. Loboko yozo mwindu. E koti na musala na yo. Lelo. Na sakoli loboko wana mwindu ekauka boko wana mabe ekufa ife mabe ekatana destiny na yo bazo benda aye na nzela boko wana usimba na lobi ekatana. Mutu yoso oyo azo bunda na ba milimo na musala maboko na na décrété délivrance na yo à l'instant. Libérez bango bakende. Libérez bango bakende. Libérez bango bakende. Libérez bango bakende. Au nom de Jésus. Osa libéré. Osa libéré. Osa libéré. Na déclaré ce matin en tant que mandaté de Dieu. Musala wana e pambolami. Maboko na yo e pambolami. Yososo sale e pambolami. Musala maboko na yo e pambolami. Au nom de Jésus. Lelo olinga olinga ngaite. Soki bazo tanga basali ya zambe. Bazo tanga église. Shua ezate bakotanga liziba. Bakotanga film. Bakotanga Dayo Samuel. Zambe oyo atomboli atombola yo. Na metye na yo bakotanga kombo na yo. Okozala renume. Oko yebana na pamboli musala wana na pamboli maboko na yo. Soki maboko wana ese simbi bongo ya koloka kindoki wana na BBC lelo koloka wana na BBC bongo yoso ya koloka maboko na we simbi na BBC bikila kila wana na BBC bikila kila wana na BBC amfutuma wana na kombo na Yesu. Zambe oyo apamboli musala we. Apambola yo. Apambola yo. Atombola yo. Apambola yo. Atombola yo. Reçois cette bénédiction. Alors, c'est lui que nous bénissons et béni. Et on ne peut pas révoquer. N'a pas place ya musala. Na komisi bino ba tumuneni. Na komisi bino ba directeur. Na komisi bino ba PDG. Na komisi bino ba general. Na kombo na Yesu Masia. Na komisi bino ba ministre. Na kombo na Yesu Masia. Na komisi bino ba tumuneni na liboka oyo. Na mabele oyo. Na mboka oyo. Au nom de Jésus. Na kati ya film ba ministre bazobima. Ba general bazopima. Et c'est bandit déjà. Ba PDG bazopima. Ba directeur ya entreprise ya gouvernement bazopima. Reçois cette bénédiction. Na tomé na yo. Na déclaré zambé na galati sa yo na boya. Na mayele. Oyo eko distingue yo parmi les autres. Tango bazo tanga batu. Bako tanga yo. Oko zala distingue. Oko zala différent. Au nom de Jésus. De tout mon cœur, je vous bénisse. Je dis de tout mon cœur, je vous bénisse. De tout mon cœur, je vous bénisse tous. Moussala maboko na vino e pambolami. Bisika ozo sala, élévation et partage na yo. Élévation et partage na yo. Na kombo na Yesu Masia. Je vous bénis.
bénisse. Je dis de tout mon cœur, je vous bénisse. De tout mon cœur, je vous bénisse tous. Moussala maboko na vino et pambolami. Bisika ozo sala, élévation et partage na yo. Élévation et partage na yo. Na kombo na Yesu Masia. Obimi au pambolami. En sortant, tu seras béni. Ozongi au pambolami. En rentrant, béni. Na kombo na Yesu Masia. Okoye bana nanzela moussalawana. Tu seras connu par ton activité. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Thank you. Tombola maboko, tombola eloko wana. Lève tes mains. Isho baria la maya. Ezuza parato zozo prozia. Dengue nazo sambela na esprit. Tel que je prie en esprit. Atozo comprendre tema kam nazo loba. Même si tu ne sais comprendre cette chose. Tika amen na yo yoko na kuna na start kama yole. Zambia lobi c'est lui qui parle la langue. Alobi bien, alobi, il ne parle pas aux hommes, à vous. Il parle à Dieu, à Tina Nabino. Et il dit des choses mystérieuses. Au nom puissant de Jésus. Egalo sopondari la machuzalai. Egalo sopondari la machuzalai. E graputi kalamakos kedi alama. Abaduka teke kilia maho. Elua masuza parene kadaya. Eborika baka yaneme kede. Egulika pakotobo yikabaya. Ezo parina mayaya. Ayeneme korika payatege. Egolika baya togo tika baya. Engele me koria la baya. Ezulia mazuza paya te. Meko kika barakato suso. Endo porina mayata. Areka buragaya. Vous êtes béni. Vous êtes béni. Vous êtes béni. Ces mains-là est béni. Toutes mains maudites. Na déclaré et pambolami. Et ça là-bas, l'okio nanzela bongo, nanzela bote, l'opoko yonso, ba baby si, na déclaré et pambolami na tongwale. Et pambolami na tongwale lo. Kota na katia benediction na yo. Na makambo yonso zo sala, alobi ye a pambolaka. Na telemi atanko rakle na ena lobi bo pambo lami. Bo pambo lami. E loko yoso ezo telema kontre ma babolina yo. Na lakeli e loko wana mabe. E lakelami mabe. Aza la mutu. Aza la nani. E lakelami mabe. Aza la mutu conduit par des esprits malins. À laquelle ami ma belle mission n'a pas été détruite. Yo opambo lami. Na lobi yo opambo lami. Yo opambo lami. Musala wana epambo lami. Au nom de Jésus. A partir de ce culte, kende o prospere. Kende ozonga na témoignage. Na kombo na Yesu Masia. Na pamboli bino financièrement. Na commande bongo. Eba na koya kouta nord, sud, est, ouest. Au nom de Jésus. Denge Yesu alobibo kende mbisi alibosobo komona bongo. Na libere bino na tonga lelo. Denge ozo kende. Si ma oui le bonheur na déclaré bongo ebana kolanda yo.